Mbote na batali pe na balandi nyonso ya reflexion kokota na ngai nauti okota sikoyo eh, toki tozwa sango moko ya mawa Gianni Fay Lwambo na bango akufi bakuti ye akufa na kati ya ndako na France précisément na Paris côté ya Château Rouge obi azalaka na Château Rouge ouais, comme Jennifer atiki biso bandeko na ngai euh, sango ya mawa vraiment ya monene yango wana toza nango Jennifer atiki biso mawa trop bandeko na ngai soki oza yo moko sosi okoli luka ozala na moto luka ozala na moto kozala yo moko vie ya yo moko eza mpasi voilà bato ebele bazokufa bango mo na kati ya ndako place nyonso lisungi ngai kozala soko moto aza pembeni na ye eza mawa mingi jani frère atiki biso very shame Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, réflexion avec R9 Fabrice R9 Fabrice. Mobali mabe o balingaka mwasi lolenge nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi Kabulo TV yo Lumière Kabulo réflexion réflexion double CD Fantomas engayo balobi elala te elamuka toujours balobi tosabone chaîne eza moko ça c'est DJ maboko taka ngai na sabone bongo bino tomoni yango na youtube toza wana moko kaka réflexion tobandela réflexion réflexion lumière kambolo yango wana balike esala biso bien tozala na nsima na mpo esala g bongo toujours.